Neti baparolier, biso baparolier toza ko bamama bilanga, kokamwanga te. So nazolamba mpe na ndako, malgré natekelako pondu, nakoyeba mpe kolamba te. Premièrement, aza nanu chanteur parolier. Or bachanteur baye bayaka mona aza chanteur, mais aza parolier te. Ozomona, ye aza grand chanteur parolier, jusque là grand parolier ya Kinshasa. Na bamusicien ezalaka Papa Lutumba, soki 700 chanson à succès. Mais Tabu Ley aleki Tabu Ley na 2000. Azotala mona auti de poto moko ba 4 jours, 3 jours, producteur na kosomba, asombi plan, monanaki déjà baki 15. Totali bacritérium oyo akokaki makambo na biso, se azwi plan. Donc kala te, tolala kolamuka, la personne morale ke Binadama, ye nde apesa so jour ke Blanche, Blanchard to Roger Ngandu boloba tel jour, tel jour, place obima. So tolobi yango avant ye, erreur, tosali usurpation de pouvoir. Donc ye moto aza personne aza na habilité ya kopesa biso aval. Tala bastratégie boyoka bokanisaki banda lelo. Bamo Lwamba Bula, Lwamba Bula ayembi nzembo ya bétise. Jaki ayebi yango te, ayembi de nzembo ya bétise. Jaki na Eleni prêtre ayebi yango. Ndenge azoloba, esala so bazotindatinda yango kaka na batelefone na bato, ekangi ti ekomi pa Premier ministre Kengo wa Dondo. Kengo wa Dondo abia moto asololaka na Mobutu na litoi chaque jour. Soki baza na président, bakonzi bozela nanu, nazwi ye, fo nakanga ye. Ndenge akangela Lwambo eza te. Lwambo na concert abetaka banzembo yango te, comprendre? Lwambo eba yoki na concert abetaka banzembo yango te. Vieux Kengo mpena akopera, apesa patron moko mbongo, abeta Lwambo, abeti Lwambo. Vieux Mokengo aye concert, sikoyo bato bango osenga nzembo wana, abeto te nzembo wana po azongisi succès. Nzembo wana moyen ya te, aniata Jaki. Ntango aniati Jaki, Kengo adona atelemaki, lobi nango mbila ekangi OK Jazz baparke. Moto abikaka pere aleki nanga Papa Deka oyo ba alo biso ozaka malamu. Papa Deka, Papa Kisala, Deka Kisala ya ye moto abika banzembo toyoka. Lwambo ayemba mingi ya kikongo ya ye, abaluvovanga mambu mame kimaki kanga meneka, banzembo ebele Lwambo ayemba ya kikongo ye, mpo pena pena mtandu nderi pena do ye mokongo pena ndeko pere nanga. Sikoyo vieux Deka pena amoneke bato bakake prison, alakisa pena mosapi na parquet, mpo Lwambo azotala ete basali bango ti bajoski bapepe ndombe bino ti makala. Sikoyo Lwambo otale, vieux Deka pena alakisa mosapi. Nga mpe nabeta noke jazz, okaki mwana moke, babengani na bajuge, babi yo te, bango nde bakende. Abi nga mpe nabetaka kuna nzembo boloba na nga mpe nabeti base, babi yo te, longwa. Babengani na parquet, kobengana bazosala fo Lwambo amonake babengani ye. Bango tu bakendaka makala na nzembo wana. Soki to bake makala, Mobutu mpe asepeli nango te, abimisi Lwambo te. Mbamo Lwambo kobima, bimi mbala moko, ba Kengo adoni balongoli ebulo enta, abengi bajoski boya mokolo tonga, botoli tonga mokolo tonga e olobaki tro na esika yango. Omoi bambokele banda lelo te, bati yo pembeni, loba lisusu mama. Abwakela na Premier ministre, po Kengo adoni na Papa Tshisekedi bazaka l'unique premier ministre baleki trois fois na kozonga, bazonga ba quatre fois, quatre fois, bango de kaka yango babwakelaka Papa Kengo mokolo tonga, botoli tonga, mpo Lwambo ayaki mpena koswana na lito ya Mobutu. Bon, me na bana yo Mobutu ayaki problème wana, mama na biso bandeka baproblème yaka na ndako. Mobutu abeteli yango Lwambo, mikolo na mere ezosimba te. Ntango esimbi, Mobutu abengi Lwambo, raison ke esimbi, Mobutu abengi Lwambo: oza yapi? Bete so mwa eloko moko, mikolo na mere mpena content, content. Lwambo na studio na Joski asi Joski, président Fonati Maréchal asengi nzembo, me naza na nzembo te. Nzembo oyembeli Bimsum are bomona na ngai na abi nzembo oyembeli Bimsum oyo ekóma nango kaka ya Mobutu, mpo eza kitoko. Nde Joski ayemba nzembo wana ye moko, oyo boyokaka na yembango ye moko, apesi kaka Lwambo, atiki kaka Lwambo place ya bavocal bakere wana. Joski ayembango ye moko: likambo yanga na papa suka seliwa o mama baselisa se maloba. Joski ayembango tu ye moko. Donc Lwambo ayaka na bavoka wana. Mais tala malamu, alwa baplatine ebembe, bazosala levée du corps ya mama Tete, asengi micro: adios yanga na yo esili. Mwasi na ye. Atete ko bamasa babisi papa ve nzembo studio, nde basine nzembo ya Tete. Tete bolingo ekabwani ye mpe na liwa, mwasi na mibale ekufa, babotaki te, babondaki ne mpe banda bomwana. Ayemba Yesu bongo: nzale nzale o mama o nzale toboti te mama libala bomwana. Ayemba ebongo yo momone baningo ya matemo atengo bamekate na kokufa. Aza kaka yoka nzembo Sandra nanga décédé, papa Sandra nanga décédé, likambo yanga na papa suka seliwa o mama mazelisa nze maloba azaka wana. Bato baya te, obanda bango mabe, obanda bango mabe, invitation lokola ardoise, mais avec divin bainvitation en bois, neti kaka basali yango na Joseph, tata mobokoli ya Yesu, grand menuisier. Bainvitation en carton na bafololo nango, jardin d'Eden. Invitation ya boye bongo ya mokolo mpe tilata mabe. Maison Given abosani bino te, atieli bino mpe promotion ngole ya pamba. Maison Given balingaka mboka boye te. Vous êtes trop amoureux du pays. Wow, Given, vous exagérez. On n'aime pas le pays comme ça, on n'aime pas le pays comme ça. Congo Lisolo. Naza bien, nasepeli namona bando bisenga bokendaki kotala bawei na tosukutani lisusu te. Nga mpe famille bakendaki, nga mpe nakokende na jour na nga moko po nga nde lelo na publie papa, mama ya biso. Lelo na publie bango d'une manière dispersée. Naza na papa na mpe na mama, na publie bango nango, nakobosana bango te, mpo banda oyo balanga naza lolendo na bango, bango mpe banda balanga naza fierté na bango. Jour mosusu nazwa chance moko oyo bana ebele bazwa te na Congo, nga azwa yango. Papa nga, mama na nga bavandi, bayebisi nga tolingaka koleka bana na biso nyonso. Plan na elekelanga plan mosusu, namona makambo ebele ebele mpe na bango mibale, nalingaka bango makasi. Mosusu natuni papa na nga, abi na nga chaque 5 heures obimaka libanda, olelaka mama ya biso. Abi na nga mais eza neti soki okufi na 8 heures, 9 heures, nga mpe nakokufa na nga te. Natuni mpo na nini, abi mo okanisa na yo. Nakanisaki ke mpo nga nayaki mpena vana dame, fo nabenga pere pere efundaki mpo mama aza susu te. Awa naliaki, nayaki bongo, et puis nayeba ye bagu na ye, nayeba ye bagu na mpo père na biso ayaki mécanicien. Namona père na biso derrière bureau te, mais grand courageux neti nga. Ayebi eloko azosala, akomisa yango danger. Ayebi mpe misala ebele taka mécanicien, ape bacar moko na Balumumba. Car oyo Mulumba aki nango na 61 bwiki, babinanga papa na biso mpe ayaki nango. Car moko asombaki bo, bayaki nango 4 personnes: mama Mobutu, Manzikala gouverneur ya ville ya Kinshasa, papa Ndele gouverneur ya banque, na ye mécanicien ambassadeur. Bacadillac déjà yaka nango, courageux. École na pani na biso deux avenue kaka bandunaki mvula matika nga na car. Ezalaki lolendo te? Te, azalaki courageux quoi, ayaki courageux, azalaki na principe moko, ayaki kotika moto na mokili te. Abwaki asala eloko bacordonnier basalaka ya Kinshasa, batiaka cirage na sapato, bamona balata sapato te. Tokutaka bacordonnier balipapa ondenge sapato yaka mabe. Oyo eloko oyo olamba, fo mekaka yango. Tous les cordonnier bayaka na makolo na lipapa to ketch. Cordonnier moko alata sapato namonaki te, parce que mpe naso alukaki biloko oyo ye azomona mokili, atia mpe na ndako mpo bana ne bala bacomplexe te. Mingimingi yaka bongo, moni oza na mwana omemaka ye mo baShoprite, bamoni shop, azala complexe te. So na mokolo na kimokolo na ye azokola, mobali alaki ye ta mosusu shawarma, mpo ebele bazwa zemi mpona bashawarma, ebele bazwa zemi mpona bacrème. Soki ye akozala complexe te, mpo papa nesi amesanisaki na yango. Biso mpe so akolisa biso mwa pala caro, mwa wesaki, mpo biloko ngo eza nango kaka na mokili. Soki osomba yango, courage na respect no na discipline no, osomba yango. Voilà. Mais namoni olati blanche, namoni olati. Yo nalandaka ntango tiyokele, yo olati python, python. Oui, ezalaka mwa bagabana, ezalaka mwa bagabana kaka, mais okebena na python, eza na cher ke nga. Okosi, yo leki Zara, Zara. Python. Zara. Zara bazwaki na zamba. Bokomona blanche na blanchard. Bon, nga asali fo nazala propre, nazala présentable, mpo na représentaka artiste oyo alataka makasi trop, papa chéri. Yango mona asali fo nazala présentable na miso ya bato. Osala effort ozala présentable na miso ya bato. Blanchard Mosaka, boni programme ya BCBG? Dimanche oyo toza na Le Firenge, en diagonale na ex le président. Eza nango 20 dollars, mais biso bikabika technique so tokóma nango autour du podium, yaka na mwa prix nango. Mpo wana bino okutana na bose mon papa chéri. Tobeta le 29 na kermesse ya Roger Ngano. Na profite kuna, fête anniversaire na nga wana, po anniversaire eza bien, anniversaire na fête yango ti fin ya mois d'août oyo. Puis baprésident na ngai, bamembre d'honneur na ngai, bato balingaka ngai na bamembre d'honneur ya Wenge, bato balingaka papa chéri, bazo hésité te. Waka mosaka mwa 300 oyo, peut-être mwana bo mona compte nanga, mwa 200 oyo, mwa 100 oyo. Neti garçon na epatanga te, nasenga ekombo aboya. Jour bayokaka nga wana na 22 heures, ntango bapublier yango na 0 heure, aza na Canada, abengaka Blanche. Nayebi ke ye sikoyo ayebi teke basi babengi batika nga, atindela nga 200, 200, $300 na 0 heure. Abi so mwa mai na yo, mwa nini na yo heure wana nde batika ye nga mpo na samba 22 h 30, 0 heure babi nazonga pale. Atindela nga $300. Na pesanga ata nkombo na yo. Abi te, naka fan na yo, baproverbe no epesaka nga courage, encourageaka nga. Omoni neti proverbe moko nasali lelo na bi: ntango moto azolia, moto ayebi respect bilei, ntango azolia alobaka te, mais soki asisi nde mona komoloba. Tata toliaka, toyaka constate na kolia, mais ntango tosisaka kolia nde tolobaka. Elobi nini? Veut dire moto aza lelo na glo, akoba mabe ya glo te, po azo bénéficie nanu. Bénéfice eza kolia te. Moko bokabwanaka no nde akomona mabe na yo. Ozomona, mpo neti famille na nga azolia bazoka chewing-gum, tokoli nano akoma bazoka te. Nga lobaka bazoka esalaka eloko ya pema soki esili sukali. Ntango ya na sukali, mokolo nango aluka amela na mai wana. Donc motango abénéficie na yo mpo aloba mabeno ya pasi. Tozomona yango lelo na bato ebele, aza na yo bien, mamutu yo nde oza danger, yo boye boye boye. Jour kaka mwa eloko moko osala bino boye, mbala moko akomona mabe na yo. Moto azolia alobaka te, miso asisi olia alobaka. Donc proverbe wana nasali yango lelo. Voilà, ebinga na émission na yo mbala moko, eza na mwa sika. Solo, hein? Oyo shingo mpe bazoka esala tata toki bana mike, famille ozoyeba tata toki bana mike, solia bazoka fosala eloko apema boye. Ozomona, oyebaki yango ti, mais mingi tosalisa yango bongo. Soki sukali esili, donc ntango moto azala susu asusu bénéfique pano te, nde tokoma kolobaka buzoba na bango na makambo na bango. Mais ntango tokaka tobénéficiaka na bango, tolobaka te ya mabe. L'ingratitude a un prix. Eya phrase oyo nakanga pa papa chéri. Bacongolais bayeba mpe que l'ingratitude a un prix. Pa phrase wana nakanga pa papa chéri. Omeka ndenge abi redémarrer, ebendi mokili, eningisi mokili, ndenge abai thérapeutique, tozozala tokoti fièvre nango. Po oyeba phrase to alobaka ecompliquaka monde. Ndenge aloba na ngai ke l'ingratitude a un prix, l'ingratitude a un prix, la gratitude aussi a un prix. Faut ozala reconnaissant na moto asauva yo. Blanchard Mosaka, balle de match, évolution. Balle de match esila nde nasali bato. Soki musicien moko awengi asengi yo osale, opesa mbongo ya nzembo, akosi yo. Loba asenga mbongo ya libanga, parce que papa gene asenga biso mbongo ya mabanga, asenga biso papier mabanga te. Chaque chanson moto apesa, asengaka papier. Faut pesa kota so 20 personnes, soso bambongo na bango lia ya bwakeli yo na chanson na yo. Moto aza na droit atia nzembo na Wenge na balle de match to alongola, ezaka ye moko personne morale na biso Binadama. Donc balle de match esila. Épreuve ndenge naleki na 4 chansons na RTNC, bachanson oyo batetele maboko banque, babeda sur le bogos, ba elge élégance, si esila. Mais totalaki demande, loi ya offre na demande, totanga na ecopolt sikoyo demande eleki ebele. Donc tokomi kala te tobimisela no boran, mpo 12 misie balongwaki, esengaki tozwa banzembo bayembaki, bamisu baninga biso bayemba yango car tout homme complémentaire. Et puis à part wana, corona akangaki biso 2 ans, donc ezwi mwa badifficulté moko boye. Et puis eloko ya bien, babundisaka yango kaka mona Kongo na biso te, tellement toza na babiloko yango nyonso. Mpo l'unique pays ndundu ebotaka ndundu na madesu, ebota likolo ya batole sans lona yango. Yango babundisaka kaka biso. Donc eloko ya bien, babundisaka yango. Balle de match ebundisamaki trop, mais sikoyo c'est bon, prêtre azotala mona wuti de poto moko ba 4 jours, 3 jours, producteur na kosomba, asombi plan monanaki déjà, bayaki 15, totali bacritérium oyo akokaki makambo na biso, se azwi plan. Donc kala te tolala kolamuka, la personne morale ke Binadama, ye nde apesa so jour te. Blanche, Blanchard to Roger Ngandu, boloba tel jour, tel jour, place obima. So tolobi yango avant ye, erreur, tosali usurpation de pouvoir. Donc ye moto aza personne, aza na habilité ya kopesa biso aval wana. Biso toza kaka barobinet, toza kaka bapompi. Mokomi soki ofungola mpe mai ebimi, ofungoli mpe mai ebimi te. Donc régie des eaux nde eza ye, tozela apesa jour. Mais makambo se esila. Mamusi esila, eza lokola même chemin de fer, album ne 20 ans passé esila, bazali oyo bandima chemin de fer. Bon, tokoba nanu na dossier ya musicien akenda sango. Le 7 au dimanche toza bongo na le Firinge, 20 $ kaka na le Firinge, en face ya ex le président. Toza wana na kota contribution, hein? Tout le podium avec trois seaux ya champagne. Nayebi te so bakiti na 500 mais ya 1000, mais ya rappel ya esesila na téléphone. Papa Chéri abetaka deux prix, deux montants na concert moko. Moto abeta yango Lili Wei na Poto. Nayoka malili, nakenda na boîte moko, Lili Wei ya kobeta. Songa mais boîte na Congo na bazwa ata idée nango te. Bato basala baboîte na Las Vegas. Donc Lili Wei pa kobeta Las Vegas, nakuti boîte na deux piscine ya bamasseuse, deux piscine, mais batikala ataki bamase bango autour du podium. Concert 500 $, mais autour du podium, prix wana, prix ya lopango na Congo, 45 000 $ par chaise. Stratégie, papa. Soki ovanda pembeni na piscine, otala epo ovanda pembeni na piscine, 2500 $, mais concert 500. Yango moni ntango tobeti concert na biso, biso tokoma deya kobeta ngo bese, biso ebetaka bongo, bati prix bamona ticket mwana académie akomi 50 $. Soki oyo autour du podium to susa 50, moyena mpe champagne to whisky na yo. Na kitamo tobetaki 300 $, mais mpo vanda fo deux whisky ya 150 150, ekomeli yango tobeti 600 $ na commune na ngai. Donc ntango babeti concert na bango ya le grand Wenge Nsone, Werrason ayaki na bastratégie mpo yaka makasi nango nde tokɔta na punda. Batuni: "Pourquoi bino première voiture oyo Jésus atambolaka nango ezalaka punda?" Mpo Jésus mpo alongwa Israel ayo te na Bumbu, andamata na kare te, kare ayaki kaka punda. Tondimelaki ye bastratégie tomonaki wana, tolata batoge tu yaki Nsone. So Papa Chéri, stratégie ne mpe apesaki wana mpo napesa eloko na yo, mpo eza motambo ekangi nzoko. So Papa Chéri apesaki kaka montant tobetela abi autour du podium, ezala classe, totyango mpe prix moko boye inta 100 $, ticket mpe esili. Donc Stade de Martyr, première fois elata la plus belle robe nango. Nabisaki yo, Mobutu moto azwa idée ya kosala Stade de Martyr wana. Idée wana, quatre ministres, quatre ministres neti baministre énergie, ministre ya culture, eza ministre nini, quatre ministres bayoka bango na soupçon, balingi basala Mobutu coup d'état, nde baboma bango wana na Stade de Martyr wana. Yango baministre wana bazalaki Bamba, Mayamba, Kiwa na Anani. Baministre 4 wana, omoni eleka bana obenga tuponga bikala avant comme stade de video comme stade Kamaniola. Omoni terrasse na wana eki pont pena pont, c'est comme cordonnier mwana otonga na komoni Gabi nde comme baimmortalisa ye na pont Gabi wana, mpo bato banda obenga pont Gabi, mais Gabi mutu anda otonga. Eza lokola Tambwe te. Moni so uti Bandal mpo kene GB, mpo moko ezalaka wana te. Kasi Tambwe jo mwa te, bakankokolo atia mwa libaya ne wana, 100 francs, 200 francs. Ntango to bakomisi yango pont, baimmortalise nkombo na ye. Lunda Bulundu ayaki premier ministre, ye moto asala pont oyo ya Mama Kelele Bandala awa, baimmortalise mpe nkombo ne pont Lunda Bulundu. Mais so oleki pont Lunda Bulundu, toki na première piscine ya cité, piscine olympique, ndenge mona teyendela Gombe. Piscine olympique wana babengango Kosbaki. Kosbaki, bato banda komba Kosbaki te. Kosbaki ezalaki abréviation Cercle Omnisport Kitambo Bandal, Bandal Kitambo, Cercle Omnisport Bandal Kitambo, yango Kosbaki. L'homme le plus sage, tokoba nano na kati wana en place wana, tobeta nano lisolo ya Grand Lay Rochereau Tabu Ley na babienfait na ye, mpo tomonaka bolobaka toujours ke ye aza musicien moko oyo makambo asala ebele na monde ya musique na Congo, ata musicien moko tasala. Ah ouais, aza na biloko oyo eza bainsolite eleki, bainsolite eleki mingi par rapport bandolisi batikali oyo bazala na ye na oyo basala batikali après ye. Makambo asala ebele mpo asala yango lelo. Tabu Ley aza phénomène, faut 50 ans mpo makambo wana eya. Premièrement, aza nanu chanteur parolier. Or bachanteur beye bayaka mona aza chanteur, mais aza parolier te. Ozomona ye aza grand chanteur parolier, jusque là grand parolier ya Kinshasa na bamusicien ezalaka Papa Lutumba, soki 700 chansons à succès. Mais Tabu Ley aleki Tabu Ley na 2000. Tabu Ley asala plus de 2000 chansons à succès, 2000, c'est le plus grand parolier du monde, 3000 kutu. Mpo ye alaki taso avandi boye, ayoki eloko moko eyele na motu. Ake studio sa atika be atiki ne bino, aluki guitariste moko accompagner kaka banzembo lokola bakongo, Kongo na mboka o Kongo, mboka ya bakoko. Aki babiloko wana, asala yango bongo, asala baplatine ebembe, bazosala levée du corps ya mama Tete, asengi micro: "Adios, yanga na yo esili." Mwasi na ye. Atete ko bamasa bamasa babisi papa vie nzembo studio nde basine nzembo ya Tete. Tete, bolingo ekabwani ye mpe na liwa, mwasi na mibale ekufa, babotaki te, babondaki ne mpe banda bomwana. Ayemba Yesu bongo: "Nzale, nzale o mama, oh nzale, toboti te mama, libala bomwana." Ayemba ye bongo, yembela bacontribution nzembo, akeseli bacontribution, asali yango nzembo. Tabu Ley pa epata bato. Président Sédar Senghor ya Sénégal akomi nzembo ndenge bandoki balokaka na mboka na bango, makomeleka na mboka na bango na butu. Ntango akomi yango, abimisi yango lokola poème, bato baotanga. Tabu Ley ntango na bula poème, abakisi nango mélodie, ekomi neti ya Tabu Ley, mais abiki ya ye te. Ti Sédar Senghor abengisaka ye, apesi ye prix: "Ce soir sur la rivière, petite ma belle, nani, nani, nana, nana. Écoute ma prière, fétiche des ancêtres, nani, nana, horizon." Nzembo ya président, ye alobaki poème ye, mpo écrivain maloba nde totangaka yango, parolier maloba nde toyembaka yango, mais bango to bakomaka kaka, hein? Tabu Ley raisonne ke okomi ntina idée ya discours, nzembo moko, président moko boye, osala yango nzembo aki démon. Tabu Ley abeta Olympia 13 jours: lundi, mardi, mercredi, jeudi, vendredi, samedi, na guichet fermé. Aye kobeta Olympia Taverne, donc boîte ya Olympia, abeti yango 16 jours. Tabu Ley, Mobutu apesaka ye, mpo lelo soki BCBG nge beta concert nango, président Fatshi apesi biso place moko torepetaka, adote biso mbala moko. Mona bakombata basiliki, mbongo mpo ya pays bongo, tala miziki, tala boye, tala boye. Donc nde bambasa biso babulaka. Soki boza na ebembe, fo bolelaka lelaka kaka. Oyo na ebembe, fo bosekaka. Ebembe, fo luka mpe moto asekisaka, fo bosana souci ya moto akufi. Nzomona ngai namona, mais c'est bien fait. Mwanaki mvula nyonso ayebi, mais c'est bien fait, mais c'est bien fait. Papa Kiangata Kiangala, papa Kiangala Kiangata ya masa, pa ya masa na ngai na clé, papa Kiangala, mais c'est bien fait. Souci ya camarade na ye, azosala discours ya camarade na ye na kati église ya mission ya Kitambo ya Sebeko, apika crise, akufa, akufela bongo. Mais c'est bien fait. Azwi chance akotangisa grand na ngai liboso na quatrième primaire, grand na ngai mibale na quatrième primaire, grand na ngai misato na quatrième primaire, grand na ngai mine na quatrième primaire, grand na ngai mitano na quatrième primaire, nga moko na quatrième primaire. Petit alandi ngai na quatrième primaire, po biso mipre totangaki mpe na Kimvula adaya. Donc maître na biso akufa bongo. Soki bato baya kote mo eza na mawa, fo boyaka na bisengo mpo bobungisa bango mawa. Ozomona ya bahôpital ya Poto, batiaka mpe philosophe moko avanda, abetela mwa masolo akala bamalade. Bahôpital ya Poto, mono oke, namoni kaka na State, na Los Angeles, toke hôpital, motu baza abetelako masolo moko, akoseka na nini nini, makambo ebele. Afa babeta otonga mpo babeta tonga na mikili mpena fo maladi ya la grave. Awa biso examen, tokenda na hôpital, tozwaka te, fo bakanga malaria, toyekino bien malaria nini na babiso te. Papa, lelo tomoni biso eloko te, mpo dote fo afuta nyonga sapato te, fufu mpe balia na ndako, fo akosi eloko malade. Tabu Ley ayaki démon. Mobutu apesa ye ce domaine présidentiel ya tele, abengisi Mobutu, abengisi ye responsable ya Olympia, ayetala répétition ya Tabu Ley une semaine. Bakendaka so ba 74 mpo amema na babale. Ye moto alongola biso soni na moto ya liboso na libanda, Tabu Ley. Mais Tabu Ley moto ayembisi bachanteuse liboso na musique congolaise. Ah bon? Mais parce que moto andako oyembaka ayi moko lisi eyenga, nayebi etele ali yo ye ayoleli ya ngai na yo e bisengo ya biso mibale, ata balobi ba, c'est lisi eyenga. Mais Tabu Ley moto aye na barocherette, mpo ye azwaka kombo, kombo ne Pascal, azwaka kombo Rochero. Ntango azotanga na Sanef, atanga pembe na Sanef wana, kombo Rochero ayeki américain moko, ye moko azwi yango kombo na équipe na Pascal, babotela ye nde asali barocherette. Barocherette premier, barocherette bayaki bayondo sister danseuse moko ayaki na Empire, makufeli na OK Jazz. Bamétis wana, moko atikala na Poto. Bato bayemba: "Yebisa papa na mama Kachangalita, yebisa bango balela te, naza kokola, nakoma orphelin na mokili, mwana kotika mokili etolitolinga na nsima, mama naleli bango." Après bango nde Mbili ya Bela ye Tabulei wana zwi. Mbili ya Bela auti pa mama Beti. Banzila Velela, album ya Banzila Velela. Tosambeli Nzambe mwamu yoyo, tosambeli ata okomi na mbongo, ndima Nzambe, ndima ata osali masumu, mokili ezali etumba, tosengi okobika na nke. Album wana, bapremier album ya sœur Marie, yango wana. Ah, Tabulei. Et puis abali kobanga bachanteur te. Yango Lwambo, omoni eloko Barcelone asala, Real asalaka Barcelone, Tabule na Lwambo basala yango. Loni. Tabule na Lwambo basala yango, Papa Chéri mpe na Wera basala yango. Veut dire nini? Barcelone asanta ke bajoueur mpena ya danger baati. Donc Messi lokola tokangi, totikile te, ye nde fo abetaka bala batutu ya bayese bajoueur, to nobeta bale mpona Messi ozobule. Tabule asandeke awa bachanteur mpena net ya danger, danger baya te. Fo nga fo nakoma trop, nayemba trop, naza na avant plat trop. Yo banzembo ata ya Mbili ya Bela yemba, ye mutu akoma babeyanga ye, obeyanga ye, bayamba nga na ye maboko ye, banzembo tu mama Mbili ya Bela akoma ayemba, Tabule mutu ayembango, akomango. Même oyo aremplaçaka mama Mbili ya Bele, totanga nini ya Kimvula te, totanga nini ya Kimvula te, nde toyembani na bakorale basebekwa. Oh, Marina Mabeusiel. Marina, Marina, ça va pas. Courir tout au long de ma vie. Ne va pas trop vite, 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 vite. Nde Tabule. Mais Beusiel m'aime bien. Pour ça, Beusiel na Mimi Ciel. Mimi Ciel a aimé l'album à Papa Chéri a fait de l'amour. Omoni direction oyo tozo oyo après so eleki oyo Ngalema te, Okomoriko, direction ya Ngalema yango te, direction ya Chute de la Foy, troisième direction. So olandi yango ti baboma Mayenge mpala bango, yango wana bango to batanganaki mvula. Donc Tabula ye mpe ando oyebisa basi, ayembisi basi, ye mpe ando oyebisa basi liboso. Siko eloko asantaki OK Jazz, arsenal ya bagrand chanteur mpona ozala batesa, ozala bamadilo, ozala bajoski, ozala bameki wakana wana, badiato lukoki, oza na bapepe Ndombe, oza na bawuta mai, oza na bamichel Boibanda, oza na bayulu Mabiala wana, bajoski, donc oza na bajompoi wana, basheke Lola ataka. OK ezalaki mokuwa, mais kote kuna Tabula ya bunda na bango ye moko. Ocomprendre, omona Maison Mère, baFerre, babindombe, baJDT, bajani, bahéritier Watanabe, ozoka mpinake bato baza trop TV. Mais biso monaka Papa Chéri 48 heures ezobunda, bajermando, ocomprendre, na Real otala babenzema, bavini lisusu mwana kotoka Messie mo lotabula yaki bongo abike ta Lwambo azozwa bachanteur ya liwa. Mais nga awa aka nga mofo bakunga anobunda na Lwambo ye moko. Donc Tabula ye aza, nayebi te siko l'unique musicien na monde, na Congo, ye amarka histoire yakwa. Papa Chéri na Wera babimi jour moko, bakeluka musicien moko bazwa na ndenge nini, bakutani mpa musicien wana Ntesa d'Alliance, oyemba bamuzi ye nakolemba ambadilu yambula yambula yake, pardon tantina na bona nga nazanga ye wana. Anovanda na kitambo pa maître Chalo na Inongo, mwasi na ye Mavata. Mavata oyo nasepelaki mama na nga jour batuni mama mobali na bi, mama mobali na nga solingo oyebango, tuna mosaka. Nayokaki bien moko abi Mavata. Mavata ayembe na muzi oyanga kitoko ya kobotama o nayaki nanga mpona bina o mobali oya Mavata nga lelo nasumuki Mavata nga lelo nasumuki likolo ya muzi mwana nalinga Mavata. Me mama biso ape na poto sikoyo raisonnika avandi na se na mama akepa na compose Tabule na Lomba eluka ye akota pa na bango moko. Abisi Tabu Ley na oya pano te, po petit na ngai Kiese Diambo aa pano. Nga akei pa ya Luambo. Kiese Diambo moto ayemba nzembo ya nzembo ya Lutumba, boyoka nzembo yango te. Basakanaka te osele oh, oh, oh. Loboko malitama mama ra, ra, ra. Bapesi ngai conseil ye grand chanteur bautaki mbangiste bango na tesa l'alliance pai moko bape voix moko, timbre moko, baloko Carlito na malage bongo. Ntango ake OK Jazz, ntango tesaki na ye OK Jazz, akuti Joski orchestre bato me avandisa banzembo, mpo Joski aimposa sakade. Moto obeta lisolo ya Joski na webisa yo, Joski aimposa sakade na place odemba ebetamaka, mpo loma asala rythme odemba. Ozo comprendre? Soki Joski aye na sakade, mpo Joski ayembaka banzembo nyonso ya kaka. Ozomona boye, omona boye, kokangelaka nga motema te o yo momone o baningo ya motema tengo komeka te na kokufa. Aza kaka yoka nzembo nini: Sandra nanga desade papa, Sandra nanga desade, likambo yanga na papa suka seliwa o mama mazelisa nzemba loba. Azaka wana bolingo na ngai ye manaka nga ta moke, bolingo papara talaka nga na nsima okomona chérie nazali se kozela ntango nyonso papa. Ye azalaka na sakade te, rythme eza sakade. Sikoyo Lwambo, ntango bazwa ntesa na Friza, tokozonga pa Tabu Ley te, bazwa Lwambo tesa na Friza te, eza impose bango fiesta, fiesta rythme oyo, mpo Lwambo asala rythme odemba, mais Tabu Ley asala rythme moko sum jum, bato babetango mwa moke mpo ozalaka mpasi. Mais Lwambo, Tabu Ley abima na rythme ya Grand Kallé. Grand Kallé nde asala rythme fiesta oyo bapapa chéri to bayembaka ba ntokabwani ya nsolo aku obosanile fiesta. So Tabu Lwambo, grand nani job nani tesa ya nango, baya koyoka na Joski na suka nde bayembi banzembo ya Madilu. Première chanson Madilu, bolingo eleki nga o Angela bapremier nzembo nde bayemba pai mona Joski, bakomi oyokana mpo bango nde bagrand moi balion makasi. So bakutani, babundaka nano. Donc Tabu Ley ye moko aza phénomène, ayebi koplace voix ne partout, ayebi kocorrige voix na ye, ayebi kozwa yo ayembi so na ye, andako yemba na n'importe qui te. Raisonne ke bavie ebele mikolo ayemba na bango te, mandima ayemba na Papa Wemba. Lèvre rose ayemba na Papa Wemba te. Ozali kitoko mingi, miso minzoto tosi toyeba kuna bozali ebele na likolo naponisi yo bayemba na Papa Wemba, Lèvre rose. Tabu Ley ndo ayemba na n'importe qui te. Tabu Ley akenda oyemba ti na Pamelo Muka ya Brazzaville. Koluka mosika te okelia o babota ya nelongi ebongi na yo na Tabu Ley aza mystique jo wana père na biso wana. Et puis ye ayaki nani, sous directeur na tende ya Gombe. Ntango azopesa, apesa banzembo lokola baeme wa bolingo nkobosana nga te oyo ya ve dessous apesaka, ye napesa Tabu Ley, anapesa Grand Kallé banzembo ayembaka. Mokolo Viki Longomba asalaka fiere papa na Wilo Longomba, mpo papa na Wilo Longomba ayaki musicien OK Jazz. Ntango ye azalaki Lwambo anda koyemba te, banda koyebisa OK Jazz, banda kopresente mpa bato likembe ya Lwambo, mongongo ya Viki. Jour bayaka na kopa indépendance pa ya bapoliticien, papa Jean-Marie Bomboko, premier étudiant ya Mongala, premier licencié Mongala, Jean-Marie Bomboko na papa Kamitatu le père, le Cléopas, mwana te, le fils te ya ministre te, Cléopas le père oyo apesa date ya indépendance le 30 juin. Batindaka bango na gouvernement baya koluka bamusicien bakende koagrémenter soirée ya indépendance. Nde bayaka koluka oke Lwambo. Lwambo bino biso musique eza indépendance wana, bamusicien bayi baprésident baorchestre te, sa baprésident baorchestre bayaki bata libanda. Président ya OK Jazz komene Dimitri omoi mpe bateka bacercueil na mama yemo wana, eskide liboso ezalaki wana, ye nde kolo lupango wana. Ntango Lwambo aboyi cop lokola bayaki na Viki Longomba, Viki Longomba azalaki na susi ya poto, papa na Wilo Longomba yebaki ayi fonctionnaire, beau gosse, omona foto nde na sozo kati asosano kende victoire, bogar ayaki fonctionnaire, abingi fanaki epoto. Nde amemaki kopa ya Grand Kale. Grand Kale bisa wapeti ngi yo grand chanteur, nga grand chanteur, yo moto osimbi Oke Jazz akota awa, po Grand Kale aza neveu ya Malula ti mwana sere Malula ntabota ye. Nde bakendaka poto yango kanda na Lwambo akomoyemba. Lwambo ntango abi azwi sa mangwana na Friza, akomoyemba baloka nzembo loka bamaningo na bayebisi ngai lelo na ntongo na baninga alimatu abimaka te bango na sama. Nde Lwambo akomi koyemba, mais Lwambo ando oyemba te mpona Viki grand chanteur azalaki. Sikoyo Viki kuna mokolo abelaka nde Tabu Ley amata na podium mpe akanga ngo ti libelo. Tabu Ley anda oyemba te, oyemba ndeni Viki Longomba aza mayaki parolier ya Grand Kale. Ye moto ayeda lelo istise tomona lelo bawazeko bato bakomoyemba, donc baparolier lelo bakomosine chant. Kala baparolier banabisaka bamusicien banzembo. Badémarche bawazeko eza démarche déjà ya biso. Non, il n'y a rien de nouveau. Tana esabi il n'y a rien de nouveau sous le soleil. Tovivaka bavieillerie ta ba esclave anopesa banzembo mpa bave bokul, mais lelo akomoyemba baparolier ebele bakomoyemba lelo. Ozomona babogisi tu baparolier yembi bakibesi, baparolier basuka nango basini bayembi kibesi banopesa banzembo kala, mais lelo andima asini ayembi. Bogisi banda kopesa, mais lelo asini ayembi. Basenado banda kopesa, lelo basini bayembi, po baza neti baparolier. Biso baparolier toza ko bamama bilanga kokamwanga te. So nazolamba mpe na ndako, malgré natekelako pondu, nakoyeba mpe kolamba te. Tuna bapêcheur, bayebisa yo mbiso balambi na mai ya fleuve yaka différent na mbiso balambi na mai ya Régie des eaux ya ndako. Goût te, bazomba mbisi mpa wutela te. Mai wana eza na chlore te, bino bobakisi chlore, mai change goût, ocomprendre? Ah. Donc Tabu Ley asali trop, asali trop. Sikoyo Tabu Ley akini eloko moko abangaka Lwambo moko babai bayokana, mpo bakomi baadversaire mais musique jour babai bayokana. Tabu Ley ye na banzembo na sélection ya OK Jazz, Lwambo chanteur baponaki Joski Kiambukuta yemba tous les chansons. Et puis ngai nabanga bango eloko moko basala Joski na Mavatiku. Mavatiku ane guitariste, Givano Mavatiku ane guitariste, mais tala deux grands bakutani, basali nzembo oyo efula bango, mais batie komba Mavatiku na Joski, batie kombo na bango mibale, batie mpe kombo na bango mibale ya de bato bakompagne bango baki na grandeur d'esprit. Mosusu le baoboya biso baleader mibale tokutani, nga Ferre na Fally tokutani te, nga Fally na Ferre tokutani bo totya soko madembise na biso, totya shiki, totya mbasi to masa na ngai likia to masa na ngai komi nani nata to moto abwita ndela eleki ya pale masa so abwita ndela kotona guitariste na ngai Makauzi ota so baoboya te, totyaka Fally Ferre. Nazwi bango mpona botya baleader na biso bino lobaka apai nzoka papa chéri, papa chéri malade akumisa hôpital abikela bobosani batya bayemba bina nzembo lisanga ya banganga ya Lwambo Franco, lisanga ya banganga ya Tabu Ley Rochero, lisanga ya banganga ya Mavatiku Michelino Givano te Michelino kope na bango de bati guitariste na bango oyo abeti wana ye mpe abetaka yango. Lobaki na bagrandeur d'esprit. Tabu Ley aye na banzembo, Lwambo abi nga aza nanga na nzembo te, nga nzembo eza kaka nandobetaka guitare to improvisaka, mais banzembo baimprovisa eleki banzembo ya Tabu Ley na succès. Oh, yoka neti Lwambo nzembo kaka babeta guitare, akomia banzembo te na studio. Lwambo aya sans papier, moto aya na papier Tabu Ley. Yoka neti banzembo ya Lwambo, kasi meilleure chanson album nzinzi te. Nazoki molangi, nazoki molangi leye olwambo bayeba bisala nani lisano nazala nakanisi bayoki yaki kuna kosilika kaka nakanisi mbalo bayoki lei toyemba bango na mingongo toyemba na monoko lei lei ekomama te. Deuxième nzambe Lwambo akoma wana ta babengi bango kende na studio. Grand Kala akufi, Lwambo aimprovise susu: nazwanganga wapi ye, nazwanganga wapi ye, nazwanganga wapi, asombelanga liwa ya kaleka ya kabasele mpo nobenge Grand Kale, mpo Petit Kale alaki Petit Kale, Pepe Kale, Grand Kale ye mpo bayi bakombo moko yango ye Kabasele, Kabasele moko babenge Grand Kale, moko babenge Petit Kale. Bata Ley bayi na guerre moko loyal, bamelanaka bati place moko, baliaka pai moko. Et puis bango makambo basala lelo mpo esalama na musique ya pasi. Voyage oyo bamemi bapremier bureau na bino aza na mwasi moko, bamemi bango. Donc voyage basengaka basi na bino so bakende kende na mwasi. Oh, mais na OK Jazz, mama Kelene azo voyager, mambola voyageaka. Bon. Ah mais oui. Bango balokenda basi te. Lwambo akenda na Gabon, Côte d'Ivoire, akuti producteur ya Choc Star akima. Bango molala na bekole, bavie Bozi, bavie Monza premier, bavie Defort mosusu na deuxième A, mosusu na troisième C. Kana place makolo ekokela na ban olali, producteur akima, asima diboko takoke jazz. Bango bakoki, bango betana oke jazz, asista biso, bango tika ye na bango, afuti mpai bango instrument. Lombo na oya na remorque mibale, bomanga na bomo tobomana. Bazalaki mystique, bavie wana. Et puis batabule basombaki basiège ya concert, baboyaki bafiere ya torepetaka mpa na yo, osalela biso fiere te. Ya sombi typica, comprendre. Lwambo asombi 1 2 3, mais Lwambo asombi 1 2 3 na souci ya Tabulei. Vedi Tabulei akomi succès elekaki trop, banzembo ya danger eleki trop. Sikoyo Lwambo, bato bazoya susu te. Asombi 1 2 3, atongi piste yango moke mpo bato basala plein. Mamonika bato bazoya te, mbala moko abule. Tala bastratégie boyoka, bokanisaki banda lelo bamo. Lwambo abula, Lwambo abula, ayembi nzembo ya bétise Jacki. Mabe mingi. Ayebi yango te, ayembi de nzembo ya bétise Jacki na Eleni prêtre. Ayebi yango ndenge azoloba. Esala so bazotindatinda yango kaka na batelefone na bato, ekangi ti ekomi pa premier ministre Kengo wa Dondo. Kengo wa Dondo abia moto asololaka na Mobutu na litoi chaque jour. Soki aza na président, bakonzi bozela nanu, nazwi ye, fo nakanga ye. Ndenge akangela Lwambo eza te. Lwambo na concert abetaka banzembo yango te, comprendre. Lwambo eba yoki na concert abetaka banzembo yango te. Vieux Kengo mpena akopera, apesa patron moko mbongo, abeta Lwambo, abeti Lwambo. Vieux Mokengo aye concert, sikoyo bato bango osenga nzembo wana, abeto te nzembo wana po asongisi succès. Nzembo wana moyen ya te, aniata Jaki. Ntango aniati Jaki, Kengo adona atelemaki, lobi nango mbila ekangi OK Jazz baparke. Moto abikaka pere aleki nanga papa Deka oyo ba alo biso azaka malamu papa Deka, papa Kisala, Deka Kisala ya ye moto abika banzembo toyoka. Lwambo ayemba mingi ya kikongo ya ye abaluvovanga mambu mame kimaki kangameneka, banzembo ebele Lwambo ayemba ya kikongo ye, mpo pena mtandu nderi pena do ye mokongo pena ndeko ya pere nanga. Sikoyo vieux Deka pena amonake bato bakake prison, alakisa pena mosapi na parquet, mpo Lwambo azotala ete basali bango ti bajoski bapepe ndombe bino ti makala. Sikoyo Lwambo atale, vieux Deka pena alakisa mosapi. Nga mpe nabeta noke jazz okaki mwana moke, babengani na bajuge, babi yo te, bango nde bakende. Abinga mpe nabetaka kuna nzembo boloba na nga mpe nabeti base, babi yo te, longwa. Babengani na parquet, kobengana bazosala fo Lwambo amonake babengani ye. Donc bango tout bakendaka makala na nzembo wana. Soki to bake makala, Mobutu mpe asepeli nango te, abimisi Lwambo te. Mbamo Lwambo kobima, bimi mbala moko ba Kengo adoni balongoli ebulo enta, abengi bajoski boya mokolo tonga botoli tonga mokolo tonga e olobaki to na esika yango omoi bambokele banda lelo te, bati yo pembeni, loba lisusu mama. Abokela na premier ministre, po Kengo adoni na papa Tshisekedi bazaka l'unique premier ministre baleki trois fois na kozonga, bazonga ba 4 fois, 4 fois bango de kaka yango babokelaka Kengo, papa Kengo mokolo tonga botoli tonga, mpo Lwambo ayaki mpena koswana lito ya Mobutu. Oh. Me na bana yo Mobutu ayaki problème wana, mama na biso bandeka baproblème yaka na ndako. Mobutu abeteli yango Lwambo, mikolo na mere ezosimba te. Ntango esimbi, Mobutu abengi Lwambo, raison ke esimbi, Mobutu abengi Lwambo: oza yapi? Bete so mwa eloko moko, mikolo na mere mpena content content. Lwambo na studio na Joski asi Joski, président Fonati maréchal asengi nzembo, me naza na nzembo te. Nzembo oyembeli Bimsum are bomona na ngai na abi nzembo oyembeli Bimsum oyo ekóma nango kaka ya Mobutu, mpo eza kitoko. Nde Joski ayemba nzembo wana ye moko, oyo boyokaka na yembango ye moko, apesi kaka Lwambo, atiki kaka Lwambo place ya bavocal bakere wana. Joski ayembango ye moko: likambo yanga na papa suka seliwa o mama baselisa se maloba. Joski ayembango tu ye moko. Do Lwambo ayaka na bavoka wana. Me tala malamu ya Lwambo, mokolo Mobutu azwaki nzembo wana, bakaboli yango bamembre to ya gouvernement na selel. Mobutu asengi nzembo wana ebeta, ta babeti yango. Mobutu apesi ye mbongo, azwi mbongo wana, abengi Joski, abi yo kabelanga mpo yo kolo nzembo. Omwa mama Lwambo bo Madilu lupanga biso asomba ndenge Madilu lupanga marquer, kasi abelaka te. Abela, esenga Lwambo mbongo. Lwambo abengi yo Madilu, ngai namisa mbongo ya poche na ngai na peso likota na voiture. Amemi mpe dignitaire to Mobutu Kisombe ta nzembo olulaka ye abeli aseyanga mbona enka te. Kisombe azwi ta mosusu 5000, Kengo Adono 3000, o Dokolo, o Jean-Marie Bomboko, o Kiakwama Kiakisiki, baministre tout ya kala wana ta bakomi na bamemokine ye mpe banda oyemena jazz baye na ye ti aye na Madilu. Memokine anosala bameuble parce que Kisombe nde mutaki mutu ya meuble, mpo Kisombe kiakumusi oyokaka wana papa na bazola Kisombe, Yves Kisombe, ye mutu akota meuble importé na Kinshasa. Donc kiti ya bacuir tokotola avandelaka, bakiti ya poto na matela babenga dux. Omoni apa ekoma Rotana, omoni Rotana, Rotana chez Nicolas, bavo koma Rotana. Immeuble na yaki wana koma immeuble na ye Amasco, immeuble ya Kisombe Amasco. Amasco andako ye mutu akota kiti ya poto na Kinshasa. Sikoyo bayembelaka be, donc moni bazalaka ndenge nini? Bazalaka Mobutu akanga seki, Mobutu ayisi abengi tous les baprêtre babonga na gouvernement te, bobonga na ndenge na bino, bosala eloko moko, bokóma neti na gouvernement. So bokoti na kokanga baplan na bino yango bongo batiaka papa Jano Bemba président nango K2A. Yaka bongo ba homme d'affaires na ba homme d'affaires, badokolo, bakisombe, bango tout ozomona. Donc Lwambo, nakomaki kote ya Lwambo, ye azwi mbongo na poka bisi Madilu. Tomoni toli tobeti yango mélange tabule Madilu mpo baza bamapasa. Asi Madilu ozwi combien? Madilu abi mbongo epesi ya neti 100 000. Lupango na Yolo mpo ninga kofutaka hotel kuna, lupango na Yolo ekoya combien? Oyo lupango oyela ba 40 000, 50 000. Bon, kabula mbongo na katikati na chauffeur na lo. Madilu ati chauffeur na bibongo otambola camion na oyo ya yo 50 no, yango yanga mpe 50 yango ale ya yo 50 no, na botoli yango, zwa 2000 oyo, sala ambiance, lia. Yelanga bacommissionnaire na ndako, ayele bacommissionnaire bakesomba lupango ya Madilu ya liboso, marqueur 12 na Yolo, omoni. Mais yoka Madilu sikoyo, ntango ekomi tour ya Madilu, na tour ya Madilu bayembeli cousin ne Pacheli, Pacheli Madilu, Pacheli Madilu. Ntango ayembeli ye, Madilu aye na répétition, Pacheli aye na répétition, apesi Madilu 3000. Madilu abiso bamusicien, ngai nake na ngai na bobokaka nga kati mbongo na ngai nazwi, nake na ngai. Moni ngoyo azwaki 3000, abi ake na ye. Madilu abi Londa, yo chef d'orchestre, elobi yaka na ndako ozwa mpe 3000 ya bamusicien. Ve Londa avandi na palata ya 5 heures, Madilu abeti les portes. Londo olali embouteillage na magasin, matanaka etiko pa Pacheli ake tike bakoti bango de Pacheli atuni Madilu, yo ozwaki deja mbongo, likambo na bi te, na etika ye chef d'orchestre ya Madilu. Bana Wenge bazoleke na bavoiture na magasin, nayoki soni, azowela taxi yango na ye 3000 pesa bamusicien. Madilu akoti Londa na car. Différence avec Madilu na Lwambo, aye neti bakomi na Saint François, bafreine, abi Londa, biso Lwambo anyokoli biso mingi. Londa, Londa na tia yo awa mpo oza photocopie na ngai. Londa olobi nini? 3000 yango bapesi biso, olobi nini mpo na patron na bino? Londa bi pardon ya bamise, bayebi tozwa 3000, tala 1000 oyo lia nasipike bamise ta 2000. Ah, Londo olingaka ngai te, oyo opesi ngai take Madilu système kolo orchestre, sikoyo epesa ngai take bien Lukaba Jean de Dieu chanteur première voix na multi système. Omoni eve ninja, mais ve ninja ayaki fente, akoti na kitambo kote na biso, ayebisi ve Londa chef d'orchestre dikupoto patron moko aza te, camion pelinga rouge. Velo na memi mpe bakalasi ati alongoli koma nzembo abi atia yango bakalasi, ayembi dans le ville afa bakutana, bayebani te. Se wana $100 eza garantie ya ndako. Vie na pese $500. Madilu abimi na velo na si velo na mbala suka omemaka nga mpa bapauvre, obangi grade nanga te. Madilu omemaka nga mpa moto apesanga $20, nzoki na $20 na poche elani. Velo na bi ah ngam natangi sansa bible ndongo tosala distinction na naloka yo di zwa $20 na bino, bima na voiture na ngai. Velo nabengi Madilu, bon eza baventure yanka bavie na biso. Velo nabengi Madilu, petite sœur akufi, petite sœur akufi. Ve Madilu abi ya solo, adi nazoya sikoyo. Aye rapi, baye na kaye, bakanisi patron aye, batie bfc serke eza boye nini eza boye. Asi sikoyo bosali programme ndeni babini? Mais non, moni akufi, sikoyo totie na morgue na tovandisi famille te, mais tozoluka totuka bambongo bacercueil, makambo ndenge eza. Patron atia bo neti papa chéri atia bo pembeni na nga, babi idée na ngai ya nini? Batala abimisi ne tumba wa chiba bilonda eya vie. Omoni liwa, moto akufaka, Nzambe asalaka, Nzambe apesaka, Nzambe mpe moto azwaka. Moto moko apola na mabele azali te. Bokunde kaka londa, bobenga ngai nayaki mwa presse, nayeba ndenge programme londa botyaka londa. Londa nakai na biki anga kote se sakomele madilu sikoyo formation. Bato baya te, obanda bango mabe, obanda bango mabe. Invitation lokola ardoise, mais avec divers ba invitation en bois, neti kaka basali yango na Joseph, tata mobokoli ya Yesu, grand menuisier. Bainvitation en carton na bafololo nango, jardin d'Eden. Invitation ya boye bango ya mokolo mpe tilata mabe. Maison Given abosani bino te, atieli bino mpe promotion ngole ya pamba. Maison Given balingaka mboka boye te. Vous êtes trop amoureux du pays. Wow! Given, vous exagérez. On n'aime pas le pays comme ça, on n'aime pas le pays comme ça. Abi, c'est la vie. Bato bakufa, baki presse te. Biso totikali, toza éternel te. Chacun se touche le terrain. Londa, londa, courage wa mwana mobali.